sikoyo komi ntango na biso tobebisa mosala yango tokoyokela banani sikoyo soki tobebisi kaka mosala tata nzambe ya biso esili tokende susu wapi. Vous dormez tôt là, donc réveillez-vous. Hein? Réveillez-vous. Toi, ça. 2 mars, papa soit kosala spirituellement makambo na ye azala leloko moko epai ya kosapuye epai na biso. Les enfants de France, pour terminer cette résidence, et papa est très pressé que ce soit terminé, c'est lui seul qui sait pourquoi. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Monaki pasi ba papa na likambo oyo sikoyo komi ntango na biso tobebisa mosala yango tokoyokela banani sikoyo bango te tobebisa mosala te mingi baza koloba makambo ya ndenge na ndenge me biso tokodeveye te batata bamonaki pasi tata Kimbangu bamonaki pasi yango toza kolanda ndenge bango batikelaki biso eza na biso sikoyo tobanda komona olamuki likambo ya sika olamuki likambo ya sika bongo be bongo te tokosala bie tokosala te sika totelemeli nde yango wana toyokani soki tobebisi kaka mosala tata nzambe ya biso esili tokende susu wapi bato baza koloba mingi me biso toza kolanda matambi ya batata ndenge batikelaki biso tosimba mosala. Voilà. Voilà, tout le monde va maman abis. Bito, tuile, tu côté les molokalo, la tata Simon Kimbangu. Bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu mbote na bino bisika nyonso bozwani ya solo tozali atozokende l'église na ba tokutana ba mama na biso na kati ya train toyebite makambo eza minene nde toyebi pour papa nous coufons bamsu balobi pour papa nous vaincrons on a papa to kufa toyebi malamu ete tozana likambo nene ya nzaza longa oyo eza kozela biso balobi le 22 makambo le 22 mars 2026 oyo ezali eloko mona kati na lingomba ezosenga vraiment bana papa Simon Kimbangu tozala vraiment na kati ya likambo yango donc faut ozala pena mwana papa tolanda ye kaka ndenge ye azosengela yango ndenge biso mpe tokolandela ye donc tozala likambo nzaza longa tozana kati ya sensibilisation esengo mingi mpo tokutani na bamama na biso na kati ya train tokotuna bango baimpression na bango na likambo oyo ya nzaza longa mpo tozomona yango neti eza mwa malili alors bamama nde bazalaka donc bamama nde moto balamusa likambo bamama nde mpo mama Mwilu apesaki papa Simon Kimbangu maboko biso bamama nde tozali motema ya papa biso bamama alors tokotuna na bamama na biso soki bango bazoloba ni pona likambo est-ce que basi basombi likambo tona basombi yango te biso mo tolanda ba impression ba mama na biso mama mbote mama esa so kombola ko biso merci mingi kombo na ngai mama Jackie nazali moyembi na chorale ya GTK na paroisse ya Saint-Denis.
Maman, est-ce que vous avez des actualité ya Nzazalonga? Oui mama, nayebi likambo yango ya Nzazalonga. Mikolo yo na actualité na biso na lingomba likambo so te kaka likambo yango wana bazali kolobela biso. Eza likambo ya lelo te, eza likambo ya kala penza oyo ke na ba programme nyonso ya boto mikamba ndenge ba papa na biso batikaka yango. Yango tango nango ekoki sikoyo ndenge papa alobaki na biso le 22 mars il faut topesa ye fungola. Mais kotala na miso ya bomoto boye sikoyo to na mois de février mars yango oyo kaka. Yango wana toza kobeta sete makasi to kosenga na ba mama. Papa za na kobanga te po ayebi ba mama na ye ndenge basalelaka ye. Oyo nyonso ya senga na ba mama bapesaka basalelaka ye. Yango wana ta mikolo etikali moke ba mama tosala makasi ba mama tosala makasi vraiment po tokokisa liloba ya papa topesa ye fungola na le 22 mars. Sur résidence en France. France ezali force. Siko koloba na ba tata na ba mama. Est-ce que tu as vraiment compris ça pas fungola? Oui, nazana kondima ya mingi o papa senga biso tokokisa yango. Pourquoi pas? Oyo kaka tokokisa yango na volonté na ndambu kaka ndenge balobaka kinzo kiamante no aino en tout cas nazana kondima ke batata bakotelema ba mama bakotelema ba jeune biso nyonso tokotelema tokopesa papa clé en tout cas tozana kondima po ezambala liboso te papa pesa biso demande ya munene na mawane pe na bolingo na ye moka kokokisa kofungola banzela nyonso tozalaka na kondima. Merci maman. Merci beaucoup maman. Merci. Comment on a maman Laurence? Elle est la paroisse Saint-Denis. Elle est ma maman. C'est ma volonté, c'est j'ai vécu, voilà, j'ai vécu. Pas volontaire, oh yeah, oh yeah. Après on a que les dirigeants. Bon, en tout cas, il y a Zazalonga. Bon, je comprenais pas trop moi à Zazalonga, mais là, comme on comprend maintenant, comment on appelle ça, moi à Zazalonga, mais vraiment, faut que ça la vraiment casse biso ba maman, to sili ça dans Zazalonga wana, parce que ils ont là, ba maman volontaire, bon la muka maman volontaire, bon la muka. Tu peux ça la maboko parce que papa a la besoin de biso. Vous dormez tôt là, donc réveillez-vous. Réveillez-vous. Toi ça. On va défiler aujourd'hui. En tout cas, aujourd'hui, je me suis mis sur mon 31 pour aller défiler pour fêter la naissance de papa qui se l'équelait. Oh yeah, yeah. En tout cas, les mamans, je vous fais de gros bisous. Oh yeah! Comme on a maman félicité, nasambela na paroisse à Saint-Denis. Nazali choriste na chorale ya dirigeant. On a France. Bon, ndenge kaka maman Jackie awuti koloba, namoni onga na kobakisa te ezali ndenge wana. Ndenge kaka yali biso ba mama biso nyonso to sala misala o papa zo senga biso to kokisa. Pote na suka mapambole zo zela biso. Na o baza kolemba batelema baya to sala musala elongo. Oye mapamboli balukaka ya kani naza kimbangiste nouveau kimbangiste kombo na ngai mama Ngaki Titi. Bon, nasambela na Saint-Denis, na paroisse à Saint-Denis. Bon, naza na afki. Po nanga naza cirque Nzazalonga etongama. Po promesse bapesa biso ezalaki il faut kambe tongama. Donc kamba ekotongama nango malembe na si Nzazalonga pe etongama malembe ndenge papa lobaki ekokisama na komba tata pe mama pe maman volontaire, oh yeah! Aujourd'hui c'est le jour de papa qui se l'équelait. Yokani. Ah non, je ne peux pas rater ça aujourd'hui quand même. Je dis même si la neige, je vais Monsigny Beauchamp. Ah ben oui. Personnel avant de descendre du train. Ba mamé. Ba mama.
tomoni bino ya bamama bana papa Simon Kimbangu Kiangani oye bana papa Simon Kimbangu Kiangani oye bana papa Simon Kimbangu Kiangani oye tata Simon Kimbangu Kiangani mwana vela wasola wale bisola kaka ikaka yandi kaka ya solo tomoni bamama biso baza partout pour la sensibilisation le papa Simon Kimbangu apesi biso tosilisa potonga ebuselemi lokaya bilaka ya mapamboli na kati ya Lingomba ya tata Simon Kimbangu mazali Mungu na ye azali diacre na paroisse Saint-Denis azali président ya GPK ya Saint-Denis aussi dans la France, partout bazali, la vraiment parce que les amis passent France, tout cas moi c'est par rapport à la bonne amitié, ils ont ça la même moisson. Donc opportunité où ils ont la tout dans un grand coup, que la sécurité toujours à l'école, toujours validé. Kasi pona musala oyo ya le 22 mars vraiment ndenge papa pesi biso pona mokili mobimba boyelo oni okoloba ba ndimi kimbangiste bon constat salami lolandi ok ça vraiment malamu te papa se va bien kamnaye tant il y a le bimba la moko tout ça vraiment sérieux tout ça expérience aux gens dans Lingomba dans tout là en 1979, nous avons marché venir chez nous là. Les gens d'argent mais tout le monde a 3 mois. Donc celui qui se trouve là 3 mois, il est là, il est comme ça. C'est la question, il y a bonne volonté, conscience pour la nation pour pouvoir vivre comme tout eza likambo ya résidence na biso papa olobi nini résidence eza kosila pamba te paroisse ya Saint-Denis eza en marche paroisse ya Saint-Denis ezali en marche donc mosala bakabaka eza kosila kibangismo ye ekosila te zokoya malili ya kosakana te me bana papa baza déterminé nkamba nde nkamba il faut etongama en tout cas nkamba il faut etongama nkamba il faut etongama bandako wana il faut etongama tongatonga eluselemi mboka ya bilaka ya mapamboli eyokani Le 6 avril 2021 kozala wana bato banakoyaka tous les jours kokota kobima nakuta mosika kamba kozangisa biloko te toyokani sikoyo misala elingi ebanda makasi to bamboli ebandi tuka biloko ya kolia ezanga te tomona fule ya bato banakoya tomona tokamango te soki bapapa balobaki ete tolona tobokola po makambo oyo toya koya liboso ya minene Tikanga na salela
ozangi eloko ya kopesa yo yango papa totiki bandako toye na présence na yo mpona kosanzola mpe kokumisa yo mpo yo liaka nde masanzoli mpe nkembo mpo opambola mpe biso bana na yo tozwa mpo tosala totonga nkamba yerusalemi nzazalonga mpe mémorial palais présidentiel yango toye kokumisa na mokolo ya lelo mpo tosala misala biso bilombe na yo ya paroisse de Paris Saint-Denis. Le 22 mars, papa soit kosala spirituellement makambo na ye azala leloko moko epai ya kosapuye epai na biso. Conscience tokanisaka yango après baconséquence. Après ntango tokomona bamakambo koyela tokomi kololela na mabondeli papa nini ekomeli biso me sikoyo nde oyo tokoki kozwa baprécaution tozwa baprécaution yango tolobaki France mobimba totelema tosala misala 50 € toyebi ke bamakambo ezali mingi mais likambo oyo tokosala spirituellement ekosalisa biso na mingi. Chers papas et mamans, bana ya Paris, bana ya France, Satan soki atamoli mokili mobimba mpe makawapi na France, hein? Plus précisément à Paris, hein? Aïe, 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 batata na maman. Musala ya batosala mwana solo. Tokoyembaka tosalila salo ya Nzambe moki. Tosala mosala ya Nzambe ya solo. Solo ekopesaka motu valeur. Yamana batata na maman. Je crois que une nyonso on avait un message là. Je crois que c'était le 6 février si j'ai bonne mémoire que j'avais lancé pour le message du chef spirituel qui nous a demandé de terminer la résidence présidentielle. Et cette tâche nous a été donnée, les enfants de France. Pour terminer cette résidence, et papa est très pressé que ce soit terminé, c'est lui seul qui sait pourquoi. Ala bolingo, oza bolingo.
Azi responsable de la paroisse à Saint-Denis et Azali awa na paroisse à Saint-Denis tozali partout dans Île-de-France to France mobimba ezali nde kosalema tinsani ntango papa apesi misala ezala lotolo tosala po maloba nzambe ye ayebi ntina nini ayosala otina po misala ata moke balobaka zero eza mabe meme ata mokie symbole ezalaka malamu donc mpo na ngai so nazalaki nango ata nazalaka te nakodefa mpo na nzambe po bango balobaki mikolo oya tokoteka babiju maintenant tokomiso oteka babiju te tozobundaka na moke moke ntango ye apesi ayebi ntango ye asengi topesa balobi soki oloni moke okobuka pe moke loba ya solo ozangi ngai nzambe na yebi ete ozangi loba ya solo ozangi ngai nzambe na yebi ete ozangi kokanga motema te ezali se yayo lipamboli ezali se yayo bizali se yayo tonga mboka bule tonga mboka ya bilaka lipamboli ezali tosali mosala na ordre ndenge mama conseillère mwilu marie diankela asalelaki sensibilisation mpona france minimum abaki 50 € na mwana en tout cas torespecte tozalaka à vos ordres mongo tosali mosala lelo naloba montant te bambuta baloba montant ndenge mokolo nga na kobonga boloba teke nasimbi kisi nasalaka nanga félicitations nakotala konye bakonte kuna leta basilisa nakanisi tokomi na toleki ba 18 000
Et mardi, le temps où ce comment battu à la fenêtre, battu à la porte, nous avons la pression que si la vision surtout pour participer dans Ndengo et Koki, Papa Simon Kimbangu a cancellé la vision de ma vote à la vision. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV.